Kiembote, kiembote, kokanda dene Congo. Ba oyo nyonso batalaka video na ngai, bandeko bolinga bo s'inscrire na YouTube na Anane Congo. Soki bokoki te kaka na YouTube oluki Alvaro Kiemena Gonsalves. Mais beta Ana ne Congo Ana A N A espace ne espace Congo avec K. Okozwa biso bo s'inscrire et puis moi cloche moko ezalaka wana na côté campagne ezalaka wana wana bo oclique yango comme ça chaque video ezoya mbala moko ozotala yango bandeko diambuki nanga dia de sasula lotomalanda nzevo aengi kazemo mambo ko mo, diambu, dia, de diambu iboba aengi kazemo ko kasi luziule matu lotomalanda bandeko na ngai na ntango ya portugais ba ba ancêtre na biso baki na difficulté moko ya koprononce bakombo alors ba portugais ba oyo baki na ba fazenda baki na ba plantation baki na ba ba élevage na bango bazalaki kobenga bango ba don to baki na ba titre moko boye omona don Afonso don Afonso don Miguel don Sebastião donc bato wana ezalaki batitre moko boye bapesaki bango mpona ba peut-être héritage ou bien grandeur moko boye richesse moko bazalaki na yango une sorte ya respect mais baancêtre biso bazalaki na difficulté ya koprononce baterme wana de banga bokhumbuze nkaka kakele lenda bo bazokhumbuko loto malanda namona bo mutu bo don Sebastião kumotuka ndombasi natangela bino makombo mosusu bokokamwa mais bakombo yango euta wapi so ne non portugais boyoka soki oyoki yo don gracia don gracia yango ndongala don gracia ndongala soki oyoki yo don afonso yango ekomaki ndofusu somoni moto okomoni ndofusu donc normalement na portugais ezali don afonso somoni oko ndo gracia don gracia soki moto koni ndongala na portugais ezali don gracia soki omoni moto kombo na ye don don sebastian oyoki yo ndombasi donc ezalaki don sebastian donc biso bakongo ndombasi soki omoni mutu don manuel na portugais don manuel bazombo koko ndo manuelu me na portugais ezali don manuel ndo manuelu soki omoni motu kombo na yo luvualu na portugais ezalaki alvaro eza luvualu te alvaro mosusu omoni yo kombo na ye fineza te fineza te ezalaki inege bamosusu to ineza mais na portugais ezalaki inege o kombo na ye ngalasa te kombo na ye grasa na portugais o ye kuna yo kombo na ye mandeni te mandeni te kombo na ezali madelena na portugais bandeko na ngai o kombo na ngai o kombo na ye mingiedi te kombo na ye ezali miguel na portugais bandeko c'était juste mpo napesa bino mwa idée o ye kombo na nani o kombo na ye don antonio o nani ndotoni ndontoni te ezali don antonio na portugais o ndofusu ezali don afonso na portugais o te ndongala te ezali don gracia bandeko bakombo nyonso tu wana ezali ba non portugais dienkaka ikolusasula. Lenda mona kwani vo emwana ngudiani mutandu sediani onguta nzombo wa sediani kumbwani Don Manuel oyo biso tobengaka no ndomanueni ewa yani nzombo wutidi mwana ye mutandu yani se bakidi kumba ni vene komwa komwana emwana nakawutuka ule sasukila kukitsasa sediani nani bo yani kumana ni kumwani ndomanueno ese bakidi kumwa ni vene komwa komwana E ndiona nketo wele elongo na lufwa wele sopa yakalile nkaka auchijilyaka ana ana nka kasi ndiona mutu endomanweno katuka kuntiko une esediani yengu yengudiani nkuna sasu dingene ngene na ndenge nazongi boye ndenge nabima me no didia mbobadio ye mwana vo mbote evutuka ngeza sasula ngai nakopesa bino lisolo na ngai mama na ngai aza na grand frère ne moko ya mokolo mwana soba lovolo nkombo na ye mvuatu alo manu mvuatu abota mwana moko ya mwasi na mwasi moko ya moswahili donc mwana wana ndenge azoyoka nga boye ayebi oyo nazoloba to mobali na ye soki ayoki akosala pene ya lisolo nazoloba tata na ye nkombo na ye mvuatu alvaro mvuatu abota mwana moko ya mwasi azalaka na france je pense aza na paris soki naza na bonne mémoire parce que na solo mpe mwa mingi na nimero me mikolo oyo nakobenga ye lisusu mwana mwasi wana bayebi ke aza moswahili effectivement parce que mama na ye aza moswahili et puis abota mpe kuna na kisangani kota likolo kuna aye kokola na kisasa avec le temps azali na france mais tata na ye abota ye nkombo na ye mvuatu mwana mwasi wana azali angolaise mais congo eyebi ke azali moswahili mpe azali congolaise mais tata abota ye nkombo na ye mvuatu grand frère ya mama na nga ye moko aza consciente daye soki nabengi ye mobali na ye te bacousin na nga apasa nga tona mobali na ye mwana mwasi wana soki akomi presidente na congo ediambo na libwa koyandi e toka tovaiki ko esediane umuta komani mvwatu e toka tovaiki ko e ndio na mwana nketo nzombo keni nanga musiki bokolo mwana mvuatu na boyi kopesa nkombo na ye mpo ta mosusu bakotungisa ye nalingi ye moko abake e eh, te wana cousin cousin na nga lisolo wana alobi balobeli yango nga soki mpe mobali na ye ayoki bapesa lisolo wana mvuatu azali mwana ya soba luvualu mwana na ye ya liboso abota mwana moko ya mwasi azala na paris abota ye na mwasi moko ya kisangani ye aza moswahili parce que akoli mpe kuna alobaka swahili mais tata na ye nkombo na ye mvuatu aza angole oyo abota ye eye mpe nkombo na ye mvuatu nayebi te soki nkombo yango agoma yango abombaka yango to batuna nini nkombo na mvuatu ino banini nayebi te ezalaki kaka mpo nalimbolela bino ke don manuel ezali ndomanuenu don sebastian yango ndombasi mandeni yango madelena don antonio yango ndontoni Don Afonso yango Ndofusu. Don Gracia yango Ndongala. Donc bato nyonso tu wana baza na bango bangole. Ezali kaka mpo na expliquer bino na faire comprendre bino. Bokamwaka na bino te sont des angolais. Mais tokolimbola plus. Oyo aza na matoi ayoki nga, oyo aza na matoi te likambo te. Manu Keva Kikita mukuna te etingi nangi dioko malembe malembe. Manu Ibrahim, Manu Mavatiku Visi ya OK Jazz. Manu mukuna te etingi nangi dioko. Irmão Chora soki nakosi Manu Masivi Irmão Tokyo ba mama Manu Santos bato ebele ba Irmão Mpaka Mpaka Sylvain Mpaka Emmanuel ba mama Mandebika ba mama Vero ba mama Kiala ba mama Bibish ba mama Elisa Bunga mama Nene ba mama ya Nekongo baoyo nyonso tozalaka na bango ba Rimao Lucas oyo nalobi soki bomoni nga nalobi malamu te bokorige nga ambuta zaukulu mwakululu linanga ma etwa tele yato na makala maluvunu luakamba bo lukambe bata bo mubuna ngini nanga Irmão Vetokele na Belgique soki nakosi boyebisa bato kasi ctt dioko ekatoli nkanda ekatoli mwanza Jean Luzaisu epai bozali mama Siska mama nazoluka bakomisi ozokima ngai bamama ba, ba biso ya Nekongo mwasi ya Manu, Manu Santos mama Christina Christina nazobosana bakombo mosusu baza ebele bamama ya biso ya mwasi ya Irmão Antonio donc mwasi ya grand frère na ngai Anto Paka Antonio Paka mwasi semeki na ngai mwasi ya Irmão Lemos ndeko na ngai Godinho na mwasi na yo donc balibota nyonso tu ya Nekongo bakombo mosusu na mwana ntango eza te Irmão Nzolu Vonda koli nanga mukuna tete nginenge dioko kasi mamengi nginanga minanga mama kambe kanda luto masala lumingo lombote ciao ciao.